Un clic sur like, abonne-toi et active la cloche pour ne manquer aucune de nos vidéos. C'est moi presque à dire la souriante, votre âme la servante, avec votre émission que vous aimez tant, Culture en vrac. Chers internautes, comment on est à la télévision, bonjour, bonsoir, hello, jambo, de partout où vous nous suivez. N'oubliez pas de vous abonner massivement sur notre chaîne Congo Mounia Télévision de mon boss, Thierry Kalou. Papa, je vous salue depuis Canada. Aujourd'hui sur mon plateau, Nazana invité la Bino Bolinga Makasi, au Boluka Kimingi, à la personne de Mama Ida. Bonjour Mama Ida. Bonne maman. Nazali bien. Bonne famille, Badunia Sonanda Baza bien. Famille des Ali nango bien. À part le congélateur, yo tout ça mutambu yoyo. Fediri, yo mo uza kumona mukiri, so tuza mukendi la. Vraiment. Santi Zali bien. Vraiment. Donc moi santé à ma casse, mais dans d'autres colons. Santi Zali bien. C'est bon Mama Ida. Bandeko balandi ça va aider parce que nga na ebi na ngai Mama Ida na ngai de sana mais les gens qui nous suivent auront besoin de savoir qui est réellement Mama Ida. Mama Ida zanani, Mama Ida sala kanini, est-ce que Mama Ida okande ba mona est-ce que bala abota to azani hekaka family quoi so ko ibsa bandeko bae balishimi na mutuna mama journaliste tuningai parce que ba fanatique na ngai nyoso na linga bangu mingi ino nyoso sika nizali na mukili ya mputu na kongole mo Clarisse sika nyoso nizali apesi bino na mboti ya mingi parce que je vous aime na linga ka bino mingi ngai nazali ya bino Mama Ida en personne oyo nulinga ka mingi oyo nuyibi numona na mafilmi na magagi sika nyosho bino bozani pusu ezali na television ezali na foni na yo na lario ukutana na Mama Ida vraiment nazali Mama Ida oyo asekisaka bino asepikisaka bino mpe na musala na ngai ya kodemi marché. Mama Ida na ngai Mama Ida na vie na yo na parcours à vie na yo tant que ozalaka jeune ozalaki genre ya basi ozalaka kanda ozalaka koseka donc ozalaka na ba genre ya basi ni na parcours ngai nzambi faso akelila ngai kaka lukula ozakumona ngai lelo faso yibili ngai Mama Ida soko mona ngai lungi na ngai ankanda zediri zieni na ngisela kaka soko mona ngai lungi na ngai ya kuseka ya zanti zediri na zieni na ngai mpi na salaka kaka zianti ngana kuguzala muntu ankanda te mpwana kenda lufelo kwa batumba ngai moto sakana na moto ya lufelo vraiment tuna bantu bazika kuna bayi pesa yo maso ya solo mama na ngai mama sko à part théâtre de toyebi na bagag musani ni so sala donc à part ka théâtre na gag wana musani so sala sala mbongo to musala nyonso ya yoka ngai apali ba théâtre ngai na salaka nazali kutiri muntu atungaka nazali kutiri parce que natanga na section wana na kutiri na lycée Mulendi natangi mpi na centre social ya Mateti wana sima ya Wenzi ya Mateti sika natanga ngai mama tunga kanti lukula na mipesi mingi na musala ya théâtre kutunga wana kukata ibanda kukima ngai kanti soko pesi mbakatili ngai ba pesi ngai natunga na kunyata ilamba lukula ti ukusakana te ngai mo mpimideri ya pet natunga kana ngai ba mideri yo iza kupimo ya makasi wana ya nkanda wana na kukakate siko on se retrouve na musala wa mbengeni na musala ya théâtre on se retrouve na nasalaka fanatique ya musala oyo parce que iloko ya liboso famille na biso mama butu biso isika azali ukanga mapanzi kuyi komisubila na ilamba kaka masola mpamba za kuluba mama na biso azali meilleur kodeme na région kuna ya Mandu na Masimanimba parce que nazali mwana
ya mandundu mbuka masimanimba na kikobuana babutanga ina maternité ya Fort Yami na kati ya Shipeka nazali vraiment mwana mandundu 100%. Donc vraiment vous se retrouvez dans musala oyo donc tout le baka ezaka don ya makila ezaka don na zali do ya famille dizala ba yaya na ngai ba sexara kaka kansi ngai na buya kubumba ngai moko ngana lubaki te ngai na kubimisa yango mukili muvimba imona baseka mpi ya ilungu na ngai bisu nyusu peseka yango na sexara mpi na sepelisaka mukili muvimba maida mezani ko sexa bisu ngai na sexaka te kansi ma binu bantu bomona te ngai na sexa parce que ngai moko lukula na zali nzitu na ngai lubili na ngai façon na ngai yango i sexaka binu c'est-à-dire ku seka ilu atangai kansi ngai na sexaka te nsambi asa kumona na sexaka te ku seka ilu atanga na nzitu kola balonda ide ya mwana so bantu wa muninga ya ku seka bantu baza ku seka bangu mama zali ya makila. Osali combien d'années na musala ngo bando bandango ngai na bandi théâtre na Nouvelle Luyenge ipa ya président na biso maître Pai Mangwau te ya Sonami na ngonga oyo azali na cimetière ya Mputu Ferima na bandi kuna na 99 na 1999 mvula ngai na bandi théâtre na ngai na Felvier ya 1999 na bandi théâtre na ngai tena lelu ipa ya président Fameno Misobi na bandi na 2003 Feli nazali muntu moko ka sala calcul yo mo calcula parce que ngai ko calcula na ku karate na kusana ko 22 mwana 22 mukulele azali na classe B. Ça dépend, hein, na âge ya kobilenge. Asana riveni, asiri simpima. Normalement, pas université. Asiri sim mususu mpia mayera ku sisa university wana. Wo ya zuba za ku continue university mwana ya 22. Umi na musala mu makasi ejo ya Felicité. Na umi ni naza kubima ntuki ya mpembi kaka na musalu yubui kanti Bonifice izali penza te. Sikoyo na musala na yo. Pourquoi ça un peu de difficulté au coutane parce que ça persécuté. Au fond, on s'allie 22 ans dans ça. On a des difficultés au coutane dans ça. Wana nkuti sangarate. Isiganya na banda kumkutu tuza kumona ba difficulté banda tongo nulite parce que bon izalite. Wana isangarate isiganya so. Ngai na musala na difficulté na ngai izali kwa nuza ulubana français ko. Pasi na ngai izali usamumona ukulungwa nzili makulu tiango makulu te na victoire isa ukena reputation kwa nini ulingi musala na yo ulepeta soko mpukumi letali babinga niyo bakusani ti ulunga tiango makulu uyite na victoire ya na VV santé wana ipa ya papa na biso Felix ya mwangana tuza kulepeta wana kuna babingani il est tard parce que c'est qu'est-ce que c'est et voulez-vous à ce temps quoi oui il est tard sol uzunge uzaku calcula façon na yilaki maku na zunga disusu maku na senga ipaya nani al uzila nanu tambuli tiba ninga bakusidi sai kwa bafutila yotike nuzunga nzila moko kala ifikirita na ngai ya musala lukula na ngunga oyo bana mputu bana mukili muvimba difficulty izali ni ambutiyazi izali za kutambula makulu toki bana tongo uli lokute vediri pasi kazi ipui na musala uteza usala saledi zaite bafuta kabisute muntu na muntu amiri laga na mudeli na ye soko uzali na bantu na yo ubwaka kama banga al muntu wana kanisa lika na wastoli lika na nani wana na tato nani kumuna ye na mani galam nani manigram wana lika na mani galam kama tas mwa iloko kwa utila bana polvision na ndako usakumona sokute
théâtre ezali na bongo te théâtre bafutaka biso te kaka bino bafamatique na biso nzambe apambolaka bino bafamatique nazaka na mpusa nasunga mama ida nasute na mama ida kanti nzambe uzangisa yo kimia makanisi wana ezali nango ya kitoko mpona ngai yekusa amen. Mama siko na musala osala idole na ezala donc moto oyo mpenza donc olingaka kwa moto mpenza aimpressionnaka yo idole na ezala wana fana banda ton kula na za usala donc pardon avant pe banda au banda ngai idole na ngai ezali kaka mama nzite nayebi te so yibi mama nzite ya groupe salon mama nzite idole na ngai nabandaka kolinga ye mingi ntango naza kotala groupe salon wana naza kotala boyenga na bimoko ya sepelisaka ngai soko ngai mpe nasala théâtre na kosala lokola mabulu nzambe mpe ayi kopesa ngai ntito mike lokola ye ayi kopesa ngai mpe nzunzu na seni lokola ye ilubili mpe kaka lokola ye kanti to isanzaka biso ngai nazali na to ya mandundu ye azali na to ya mayombi ayiloko yango wana me nyonso kitoko kulu bati mwana osala mosala oyo te parceke nayibi mpasi na yango nayibi mpasi ya mosala oyo mpo mwana asala yango kanti tubutaka mwana kanti tubutaka motima ya mwana te ngai babuti nanga babutaka nga bayibaka te ti na osala théâtre ntango nabandaka na ebandeli bapekisaka ngai yo ke kokota mosala wana soko simbi bankisi okosilisa bana na yo moko biso te babuyaka bakomi kopimi na ngai na fufu na ndako kanti lelo famille na ngai ya mama ida wana kanti ndiku na biso mama ida wana kanti mwana na biso tata mwasi leki na biso iza komona yango wana ngai mpe nakokobuya na bana kanti mitima na bango na oyiba te donc mama ida ayebi te akozala oui ou non mpona bana te po ayebi te motema mwana na mwana ke kanti na bamission na ngai ya ilubu nakotisaka bango bana so naza kosala ilubu parceke bana ngai mpe bayibi kolamba na folema bango kolamba bazangaka te bazalaka na ilubu na ngai mama sikoyo bamosala oyo bosala nde tomona mama idaka nde yo mo olobi yo sekisa na nde bato nde batala o nde basekaka donc oseka te elata yo sikoyo oyo neti yo osalaka oyo ezalaka kaka epa na yo moko kaka obimisa yango to oluka okopie mpe moto mosusu ngai ilubili na ngai oyo nayimika mundu nayimika mundu nkoko ya bana na ngai akufa nayimbi mpe ya tsunami faso abandaki kolubila ngai yango wana isepelisaka ngai nalubaka ti ngai mpi na théâtre na koluba lokola mama oyo ilubili yango wana kanti oyo nyonso ngai nasalaka ezalaka improvisation parceke ezali iloko moko ya bakila ezali na ntiko kodemi ezali na ntiko na ngai iyaka yango moko ngana folisaka te nalukaka na ngai te koka okoloba oyebisi biso osali deya na mosala oyo 22 ans parceko na 22 ans oyo osali pendant 1989 oyo banda mosala ti lelo na 2022 lolenge omonelaka mosala yango estce evoluaka to evoluaka ngai façon naza komonela mosala na ngai naza komona ti mosala na ngai eza kokontinue kokende eza kosila te donc tolobela mosala ya comédien en général donc na nyonso oyo bacomédie nyonso basala donc eza koévolue mosala na bino yango to eza koévolue mpona biso nyonso bakodeme bon mosala yango parce kobandaki kobinga na kala banzonzingi nzonzingi na tele ezalaka lisusu te oyo ezalaka na bacd ezalaka te itikala wani nani wana youtube iloko ezali na sexim youtube youtube nde iloko eza komatisa bana yango nde motu kumi likolo yango wana ebimisi mpe bakodeme ya mingi ezali ya youtube donc omona se comme ça nango eza koévolue nango eza kokenda bien kitoko projet nini ozalaka nango mpona mosala nango baprojet na ozala nango te nga mpenza fo nasala boye nakoma boye nasala boye baprojet wana
est-ce que vous étalez les bisous? Ngai na musala na ngai façon na salilaka police na ngai zalaka na mata na tumbwama na sepila façon baninga mpi oyo banyoka maka na musala na bango basepilaka ngai mpilikula na nyoka mi na musala oyo ya théâtre lobi mpi na sepila mpi na sepila na kuma mwasi ya bavyo ya kumata na bavyo kukenda kuzonga oyo babingaka kwenda futuka na avyo namona mpi mukili mumvimbi namona keleki namona keleki namona Faransi namona États-Unis namona Norvège namona Kadana namona Sini namona Dubai namona Baichop namona Sawana Fediri na sana mpusa namona bambuka wana na ingaka namona ali na kempi na mbuka moko na Vwandi. Maman, est-ce que banda kusala na oyo ya art banda kusala ba théâtre nayo banda kusala ba gaz nayo est-ce que on peut déjà dégoût pour le bi art et loko ekomelinga boye musalo no continuer on soutenir tika na kaka les autres soit peut d'aller loko bon mingi isala na ngo isala surtout mingi na ba groupe na biso façon tout ça la musala ça umona uyuka usutubiti bakay voyage bakay voyage wana mingi tangu kuzala kana nouvelle bakay voyage tukabuza uya kukutana mibali misatu mine ubandi kwali kupanja na binu kwa na nini groupe kana voyage uyite babeti kuna tati solute kanti wana mpinzala kana zangaka kuyiba ili isala kama kambu ya sekele babinga na kana bafoni baso la kana pene na ibarate wana ibanda ka usala ngai basio lo mpinzala ngai sio kitena ntama lelo nasa kutela nasa stis neni nasa sitali oyo nasa kukonta na mfuli ya lelo uza kutambula makulu ubanda tiangu makulu tina de bonhomme vraiment uza uya makulu toki papio mswali siri uza kupangusa kaka mtoki bantu ndila mama ida star bayibite ulungu isikani wale nini transport pasi uza kumona pe tiki kwa muto ba muto ikenaka ukwesa bana ukula ngai na bangaka muto soko na mati muto naza okena ungalila muto nzila mema ngai malem ukwesa ngai te uza kumona donc isali mpasi wana iloko wana mpi isala idela nzaka ulali na ngai yangwana kuya makulu uza kutambula makulu kaka buyu lungu musika na tiangu uza kukenda a transport bantu baza kuwelila uyina lebo kwa umata na transport na 207 bantu bawelila baza kutai oy mama ida batuti yo nanu ale na mpukwa babandi utala yo na television mama oyo natindika kietangu tubanda kikuwelila transport mama oyo nkutu na nyata kiye tangu tubanda kikuwelila transport mais malgré nyonso wana o persévérer mokaka nyonso wana likuwa na lini musana na dona ngai yangwana likabu nzambi apesi ngai yangwana kasi naza kusenga na tata nzambi likabu wana ihila ngai na bonifice ampi na eza na mwa iloko na ngai mwa fentiri na ngai naza kutambula na koti na kei nasali mpe na lupangu na ngai isika na ngai na Vwandi na fana na ngolia ya kufutula fulukula nazali boye isika naza kufutula babimisi ngai Fediri naza kuluka isika na kena kuvanda ndaku naza kuluka ndaku na Vwanda na banda kufutula mbongo ya garanti zalite za kumona kanti mama ida zaina mafamatiki mingi mama ida nalila yo fori mama ida soko na moni yo za umona kanti mama ida za kunyaka makanti baza kuiba titu mama ida za kunyaka nzamba osifanya sana kundima nzambi akusanisa bantu moko kimia oyo bakusutena ngai ngai nazali na undima bafamatiki nanga bango nyonso baza ya kupambwa kasi ya desibonge basunga nga basute te baza ya kumata
moni ba wana pe ba misusu wana susu ko ba mati penza kansa mwana mala ba prado do ba do lungwa suma mukiri kela manani mukiri kela manani bon vraiment lupa bulamu pa bulamu ilanda yo dauna dauna ba bulamu za ulanda ngai za ulanda ba fanatique na ngai nyoso bazala bien ba pambwa mapa kwa ba sute na ngai za ba fanatique na yo nde ba pambwa ma ba sute na ngai sambia pambwa ba fanatique na ngai nyoso za oya sala rate akama kamusala nazana kusa bantu ba sute na ngai bon ça maman musala oyo sala parce que tout le monde a biso toza awa na RDC mais il arrive des fois que tu TV mais toza la film moko ba nigérien basali toza awa toza film moko ba chinois basali ba indien basali so o bini musala ezala kaka mpona biso awa na RDC si je peux dire ezalaka national to ezalaka international soko izali nationali ikusukila kaka biso na Congo parce que bamputu bafalanse ntango babingaka biso mama ida toza kolanda yo avedire eza ikumi international zukula mama ida azali international nazali international parce que na mikili ya mputu esika bantu mwindu bazali baza kotala biso baza kobinga vedire na mindeli mpe batalaka biso ata bayokaka maluba na biso te kasi baza kotala baza komona bagesti na biso oyo biso tosalaka awa ezali mpe international lukula biso mpe totalaka bateatre na bango kuna sikoyo nde tomonaka baninga mosu basalaka omona eye na chaîne moko mpe mikolo oyo tia bafilme eza bafilme ya nigérien mais eyoloba na lingala qu'est-ce qui manque ke oyo biso mpe tosala a na lingala bato mosu mpe bainterprétaka yango na anglais po baanglophone bayoka na français po bafrancophone mpe bayoka donc eloko nini ezanga biso bon nayebi te soki eloko nini ezangaka esika batalila kuna nayebi te wana sikoyo ezali likambo moko ebongi bayukana kwana nga namona lukula ezalaka eloko ya basite ezali eloko ya site ya muntu na muntu c'est-à-dire bakulu site wana muntu na muntu azala mpe na interprete na ye wana sieni na ye ntango eza kokota na bapays étranger wana wana baza koluka mpe mpa mindeli mpe bayokaka makambo biso toza koluka lokula ngai nalubaka ngele nga nalubaka ngele ngaso nalubi te nasolola na bato bamindeli bakoluka ngai bien okoflashe bisata mo elo mo na ngele toyoka mpo esali ngana mwa som kana lubaka ngele na mputu bayibi pesa bokona batambotela donc lisolo kaka boni boza bien est-ce que bolie balomwa bongo po bayoka yoka eka open mabagufa mabagufa no gogo no na gogo fe ubiri hash vraiment kinu bwa hash mun batalami vraiment in bwa kwamodi chingi ale sho akimla abatalami dan wiriringa ale sho akimla maida agunizola ngolushila ega oh my god Jesus Maïda, merci. Maïda, on a seulement les anglais. C'est qu'on a banné au coup bandon en lingala. Un sou en anglais, mais tu comprends bien. Un sou anglais, on peut attendre ça sont ma belle. Oh, naïta si le bayou qui n'a bien. Bien. Ce que y a ça on a. Na mbuka o bandu anglais, l'anglais. Ce que y a ça on a na pembe no na yo. Tenyo so no lo ce que no la. La pesi binu ngoti parce que na lingala binu mingi bana mputu. Vraiment, ngai nazali ya binu bizali ya ngai. Isika nufandi nuza kutala ngai nuza kuyuka nyonso nga naza kuyuka. Vediri nufandi sa yangu mpina mitima na binu mpo akusalila yango. Nga naza na ukusa na bafamatiki na ngai nasali binu ni sambi. Bina sambi la kantangu nyonso mpo na binu. Marishi. Bo comprendre eloko mama ida lobi na anglais. Yango ayo limbo la binu ngosu na lingala. Naibi latin. Oui, pas latin. Peut-être que c'est un peu. Oto moni ma ida osala. Naibi na latin. Même il y a d'autres derrière. Il nous laisse ni ma panamos manenga. Ferima magepim. Magep bien. Ferima ma panamane. Ben kubuli wa ben dans la kim. Fait dire lo ya d'autres derrière. D'autres qui mais d'autres qui ben ya yabaga.
Voilà la tête. Voilà moi le bon animal tu comprends. Non non quand on tient. Quand il y a un lubaki na. Ah, on le gagne en anglais. Ah, on va aller sous la latin. Ah, ok. Pama ou pas boss pour pama ou. Ah, voilà maïda baxeli bino hein. Alinga bayuki bayuki. Boyoki o maïda bien moi yebisi bino boyoki o maïda. Vraiment maïda c'est génial. Pour que maïda le anglais. Maïda le balade parce que ça n'a pas. Pourquoi pas na la latiniste? Parce que voilà. Na sala pe donc on va noter ça balade. Parce que oh yo le bio na c'est que prof na salaire va tanzana. Pourquoi faire la bino yi la tayi la wa. Vraiment. Maïda ne benda yebi yango. Tangu biso to yi la te professeur la bino. La te wana kusa la bino. Na regretter pour na kosa mingi pas professeur nanga ya la te maître merci beaucoup maman de lui to c'est lo mobo na émission na ba benga ngo na po ya artiste d'ailleurs de cause artiste et comédien donc au linga au faire voir la biso donc au pc émission na moi beauté la banda qui beauté les ala qui tchalou te ko tchalou donc et pas na yo to pesa donc na plateau na ça va fan na nga ba linga la surveillance ba me capable de comprendre donc tout ça la moi et là moi bo bino mo artiste au benga ngo improvisation. Un clic sur like, abonne-toi et active la cloche pour ne manquer aucune de nos vidéos. Ce que tu dois improviser, tu dois admettre, nga mwana mama ida, nga la souriante, naza mwana mama ida. Ce qu'on a doit annoncer pas mama ida ke na na zé. Natala ce que agissement ya mama ida ce que ezali. Est-ce que vous êtes d'accord? Tout ça là moins important, ça moi scénario. Quand moi c'est pas puta comme ça. Bon, comme c'est moi qui me t'a comme ta mobile. Vraiment, c'est quoi? Moi le colombiana, pour ça on le voit moi scène. Ngas connaissons maman, nana c'est est-ce que ça va gagner? Yo zé nana wapi. Donc, batu bas c'est cadet. Pour ça il laisser. Ça il pété. Vous avez pété. Donc, tu comme ça là moi. OK. Avant de chuter. Tout ça vaut le moins. Lubat, nasa utuna uza use. Mama no banga ndi. Za ubangile ni. Tangu kenda kuna ubanga kitali. Mkwa usplika ngai mubali wana ubandi ubanga. Mama na zabe. Mama no banga ngo beta ngate. Luba fandara wapi? Ngo beta ngate. So na lobby. Ukikangisa mo mbala. So na tali familia mbali wani zai mabina kubeka yo. Parce que si ali sikujungila ngai. Soko bazali na familia bien wana na felicitation na kangi biloko tukei kuna neke utika parce que biso mpitu big la nesima na yo mama luba mubali wana nani mama siko zime ngo ebino teze combien de mois mo bani mobali ana na bo siseni yo kanzi ngai soko muntu akamati kumba sali mikolisa ngasi na moni yona nulubiri ngai tekanzi ngai moko nasina ibiti sianzima nenzito ya mwana huyu kala facho za mkono awa iza kubeta al madushi ya zuli fungwa mi kana butila yobo mama siku bongo na iba teti mwana ngaza na mkumba awa tata na yo azalite titu asabimi luba mama siku tuiza ngo ya munene te ukusa pinde baba simsuba sala kwa salami so izali aminente tucha ilamba to basani ti tokika tuibiska docteur asani kwa akabitila nzita mama aluti ndangana kena kuguma muntu mama zani muntu da na kena kukutana na Goliath tubunda bitumba na Goliath na lufe yo merci beaucoup maman, merci la Sébélie. Quand on va la dire moni dans la artiste comédienne. Na chroniqueuse mais na meki un peu au salé le quoi na po ya mama Ida. Donc merci maman. Na émission na ngai na la na mutuna mo boy wana nga mo na benga ngo question na donc la question clé. Question o elakisa na ba fan na so émission na ko na ita. Donc bato balanda la souriante so boy ki question ana
voyez bah qui ah on est la souriante à chita donc ah n'est-ce que la souriante à clôture alliance question est à la capo na dénommant admettons nous avons admettre que maman Ida azana pouvoir mort donc on admettre ça quoi tout dire donc c'est quoi maman Ida azana pouvoir mort pouvoir ya ko éliminer bablo mususu donc étant que et le ko sepela na ngote so zala na pouvoir wana yo longola yango donc éthique alozala lisute donc ekepo na libela wana éthique alozala te na mokili donc elo ni nos ana posa ezala te elo donc elo ngapona libela existe ali na sens elo comment il peut ça yo passe siko na movimba donc so na ki na pouvoir longola mais do longola ngo kala ezala lisute eposa ya kumula na mfina ngai oyo ngana linga katilungwa isali muyibi vraiment parce que muyibi c'est une explication ibele na kati plus une explication ba explication ya muyibi wana izali uyiba mubali abantu ukayute uyiba mbongo ya mungu siklo wana ila escroc siklo wana azali muyibi ukayizandu buyu usumbi mbisi moko ali uzongi na ndaku na bambisi misatu muyibi donc veut dire muyibi asali na basolti iloko ya kuboya na mvi kwa ukenda na disumu teipa ya tata nzambi tika muyibi kaka merci bandi ko balandi vous comprendre eloko mama lobi na mutuna na nga clé lelo mama lobi wana bato musu bayaka awa uzana posa balongola ni una musu liwa musu lobi lisu musu mais lo mai da elingai yazanga posa te ya moyi donc so mai da kana pouvoir wana ya loko mama ida nga longola ki moyi donc ba mi bi nyonso boyoki loko mama ida lobi so on est un peu kotika merci mama ida to komi vraiment na suka merci vraiment de m'avoir honoré donc on invité artiste munene lokwa mama ida na plateau na la souriante andimi ko ya na plateau na salinga esengo donc na esengo mo ya makasi vraiment donc to komi na suka so za na batu na yo ko pesa mbote pour parce que la télé c'est le temps merci na ba nyonso balanda kibisu au nyonso balingaka mama ida ba fanatique na ngai nyonso ngai binalingaka binu mingi vraiment yadi buso na kupesa marché na ba nyonso basodisaka ngai ba nyonso babingaka ngai batunaka ngai ata santi ya pamba kula président Dani Sable ya Tramako zana mposa babiriki mpusa ya zelu bakamio ya yemoko na quartier 1 na nji président Imani Bitezu mwana mkema yeli mingi na lubaka Imani Bitezu mwana mkema yeli mingi asala kama kamuna ekan sukutali ukugu gogula ya tana nzila parce que azali simple azali na dikambu ya mutu te na pesi mboti pa ya mbuta musambu Bernard Manseka papa de papa oya pesa ngai conseiller ntangu nyonso ti ida musala wana musala sala kenda bo tambula bo papa na ngai mbuta musambu Bernard Manseka mbuka itasini famu Vimba Manseka mama Neli Manseka Elise Manseka Bert Manseka Fredil Manseka Muvimba na pesi bino bamboti mingi la charismatique Coldine Nzongo mwasi ya papa André Mavititi na kati ya France na pesi bino bamboti mingi Ide Lokuli Julien Lokuli na kati ya Londres Guy Kukwikila na Busani Pite Mami Kengi Chantal Milandu bana Londres mécanicien munene na kati ya Londres Michel Manonge papa na Hermine Manonge Hermine Mukunja Bakabelu anaza kusila Bakabelu wana ulubaki Hermine Manonge vraiment via son na kati ya Genève Claude Ndombe na kati ya Genève na Busani Pite ma copine de temps Géraldine Pindi mama ya bana yangai ndeko Guylaine mama Guylaine na pesio Guylaine sona na pesio bango mingi famille mkua
napesi mboti mingi Sedu Iwara, Mama Claudine Iwara, Claudia Iwara, Papa Mukuwa Iwara, bino nyonso napesi bino bamboti mingi parce que nalinga bino mingi igelo kulimpi na busanite vraiment zali ya mingi cameraman kuna za kufina ngai bouton Jean Dongala na busanite Jean Dongala likulo masoli zali pa ya Jean Dongala vraiment bamboti ya mingi nalinga bino mingi. Ok, merci beaucoup Maman Aïda, merci beaucoup. Je salue tout le monde, la souriante à bino ya trop ya grave. Na pesi mbote la boss na Thierry Kalombo, papa je vous aime bien. Papa Thierry Kalombo mbote na yombi yango. Yo makasi na pesi mbote na Papa Thierry basala kamsembi na yebi to soka sali. Aza kitoko. Bon tonton là. Na pesi mbote. Coordonnatrice nanga la donne Esther na pesi mbote na bato de travailler na bango, papa Blaise Bindi na pesi mbote na copine de Don ngai Miradi la mignonne. La bonne santé na sima caméra nanga wana maître na ngai. Ola kisina ngai. Shagi Kutu. Voilà, ça va lobby. Makasi mbala bien. Pesi mbote ya taille. Na lingi bino makasi na pesi mbote na famille nanga Mobimba. Papa Elingu Foul, mon pasteur, la pesi mbote na grand nanga. CMK Pro, na lingayo makasi donc ngala bino tokutani na mikolo oyo et zali koya la souriante vous aime énormément. Bisous bye. Un clic sur like, abonne-toi et active la cloche pour ne manquer aucune de nos vidéos.